Voilà, ndeko balandi tozali awa ndenge bozomona siège ya tokomi wapi 120 avenue Itaga commune Kinshasa quartier Ngwaka bisika ba congolais bayaka yaka na ba problème oya bango ndenge na yebisaka bino toujours que tant que vous aurez des problèmes biso tokozala zala kaka na bino tokotala nani akotika nani yango na lobaka pe que tangu bozali kosala il faut boyeba ke tozana coin. Ne faut pas esukaka neti mire de lamentation ndenge na lobaka même na bandeko nanga bana poto na lobi oyena Kinshasa lukaka biso kozela te ke ozwa problème bongo luka biso komona mususu azonyi ndeko Eliezer na yaki pressé mais omona ki ba membre ya famille na yo ti biso mona ki biso te po ozo considérer biso ke tozaka ba accessoire et kosala moi passe surtout ndenge to komona même combat ngo ndenge ezali kokende mikolo mbote nde mbote mona mboka ndeko Eliezer tomoni boye awa na bureau na biso ya tokomi wapi ezali kamuni. Bon biso toza ba travailleur ya Pain Victoire ba comme ba technicien. Bon problème oko eleka na Pain Victoire to banda na Pain Victoire banda donné toza boye biso nyonso to sali ba 3 ans na Pain Victoire 5 ans 6 ans. Ba to inani pe bazali Pain Victoire engagera biso te. Le temps que ba technicien ba engagera biso te. To réclamer boye bazo kipe bisoté bazo coach ba liste ba engagement ya lokuta ba coach a liste engagement que non engagement robima moi oezoya moi bokozela engagement de que les airs moi na mboka engagement bimaraté mais na la bengi ba master il tant que ba technicien mais mon frère tout ça quand même ba intellectuel to bimi na ista to tangi boza bana mushetu oui to non bana mushetu te mais bana ista bana ista mushetu ba tumsusu biso to bana ista institut supérieur technique appliqué oui okay. Parce que ista ndé Institut supérieur oyo bato belé babanga kati siko bengi baninga olobi oui na yebisi baninga mon frère binga na sali 3 ans na Pain Victoire nga na zui ba choc na Pain Victoire na tambola même na babeki ba batika ngona bayebi yango na yebisi to fungola misu bato so to lalika ka to tala bango ka ba kolala biso to vana na bandako to yate to sala grève na Pain Victoire to vana na bandako so ba yebi importance na biso ba kobenga biso to vana na bandako to sala journée moko ndeko mwana mboka ndeko Eliezer journée moko ba benga biso na département ya technique to travailler na ba français mu continue biso français benga biso non alors Cédric grève na bino za jusqu'au camp na biso que non jour grève na biso aussi là et banté jour obino ko ranger makambo na biso yango jour grève aussi là ça va na solo na patron mwana mboka à quel soit le patron a bien dit rappelé non patron le dit que non boya pour bo solo là bossi sa dossier tu sais ça va les aiguilles lundi tu boya mercredi pour toi pour qu'on ait rapide pour moi que non tous sutuka tu boya mercredi toya patron bien sur na 8h to comme 8h na biso to ma 7h to bandi ko c'est la patron 7h 8h 9h patron ya gâté to qu'est-ce qu'on a muta bien ça biso to mais chef oyebi ça biso to ya 8h ba to ya ki patron ti oyo to comme 10h patron zoyate. Oh non, ça va vous en benga. Abenga patron. Or patron kuta comme déjà na aéroport anga voyager. Avec ozonga mende ko mona mboka na habité ceux qui ba konti ba lobela ka bango que non ceux qui boye ko sala eloko na mboka na biso fo bozala boye to ebité. Libanais yo bengisi biso comme ba travailleur na yo. Un patron au bengisi ba travailleur pour solo na bango. Mwana mboka patron zo kitela mutuka akiti premier lokolo na musika zo ba que non théâtre o bozo sala boti kango. Oya lingi musala aleka oya boye musala azonga na ndako nga za ki liboso na biso master ki bobanga to eza intimidation bobanga te to sala to loba aye ti presto zaki moko apesier bonjour patron mais mon mboka regrettable réponse patron a pesa ki na loba ngote awa po za liboso ya télé afini master afini camarade wana master nga loba abi muto ko loba te nga so na sisi ko loba na ke na kotika consigne ba kontina bino pour travailler bien, bah embaucher après 3 mois 2 personnes, après 3 mois 2 personnes. Oh, maintenant on tire le bic donc 3 ans, 2 ans, 6 ans, tout ça tu travailleras bien. Donc bon ça là 3 ans, bon ça là 2 ans, sans contrat, sans engagement. Sans engagement, mais bah donc bazo bino ndenge nini ba journalier, bazo bino et puis na ngonga wana bazo futa bino, ceux qui bazali ko futa bino boni ezaki ndenge. Donc bazo biso comme ba journalier pour essayer à 3 mois. 3 mois l'équipe ba essayer tant de tourner avec non bozela ba ko embaucher le patron aya. Ceux qui patron aya, beaucoup réclamer engagement, oh non bozela ba liste kotaki. Mais tandis on peut bino 2000 francs ba peut biso comme salaire et permettre bino lobby boya musala.
2000 francs comme salaire. 2000 francs. Oui, c'est ça. Wana bazo tenir compte te ya ke mutu avanda côté nini na mutu ambudi na kingasani Mwana mboka Eliezer, mwana mboka eloko te. na kacha 2000 wana la rakoli ape na gasi. 2000 francs wana donc soki oza otangisaka bana yeba ke 2000 francs na wana yango nde okosalela. Na peine victoire mutu aza na monde ordre kuna ezaka libanais. Ba wana nyonso mona ba Donc budget du personnel étiquette. étiquette. Ba papa kala la tout wana ba papa kala la ba maman baza ba étiquette. Donc bango aza na mode bango engagement par bango ezaka. Papa kala na banani. Papa kala la maman Diane, papa Roger donc administration nyonso tout wana ya peine victoire wana baza ba étiquette. Nga na sengi parole. Muntu akoloba te na lobaki déjà nga so na sisi ko loba na te. Wana libanais. Wana libanais. Marwan. Alobi ke Nani kombo na? Marwan. Oui, yem to bengisaki biso. Alobi ke nga so na silisi na ke mutu akoloba te. Nga pe na insister wana na sengi parole azoboya ko so mobutu quand même bato bazaki olobati. Na sengi parole ndeko Eliezer mwana mboka na sengi parole aboyi tango na fukami epesi ekanda ke yo longwa wana nga pe na telemitaka. Yo longwa wana nga pe na temita on tinda ba dete ba kozwanga na beti impata na betira un pas de pas ba massa tout ba correct tout ça na ba monke non oyo aza na posa na biso te chika to kende tant que ba kangi deux personnes na biso zelananu atindi bato a sécurité balanda yo parce que ofukami pona kobondela yo lokola ba libanais bakoma banzambe il faut kofukamela bango epesi ekanda tango epesi ekanda atindi bato ke bakanga yo un pas de pas ya sima ou bien ozali ko avancer non avancer un pas ya pour la tenir ngai pour ole ba ya ko menacer nga wana na mona ki en propreté un pas de pas mama sato mona ki non bato yango bazotinda bakanga yo wana baza ba libanais to ba congolais bandeko baza ba congolais mwana mboka trouble ngesa makati na biso mama non botika to garder raison na biso to bima tanto bimi lokola to yebite colonel Kanyama fo atala bato atinda na ba entreprise bo suivre ba entreprise ba soda na ye la police soy capitaine azaka na peine victoire tant bien to bima yango créer trouble abimisa revolver azaki nango abeta biso tolobi tozongisi tobi ke beta biso massage poso wana capitaine oza na peine victoire toyebisi oyo ya biso ya ba congolais oyo biso moko tolatisa sokoto voilà c'est ça mpona batelaka biso c'est ça toyebisi beta mutu massage po soki ezalaki mwana na yo bamaltraité banyokoli awa onga agir na bacondition oyo capitaine wana atikala azwi munduki azongisi toyebisi bamasa tokende quelques minutes babenga bajip po eyakanga biso tobima wana ndeko Eliezer toketi palais du peuple yoyebi kaka fo koyemba mpo bamona ke no toza na kanda tondi koyemba wana bayambi biso na palais du peuple bayebi ke no tosala lettre. Vous avez combien d'abord? Tous à 130 techniciens. Ouais. 130 que na parlé du peuple bayambi bino balobi bosala nani yango yamba kibino parce que na parlé du peuple pe bato baza ebele ba policier na entrée sécurité a parlé du peuple paille bon banani bayamba ki bon ba policier ba ndeka utolo ba wana ba policier sécurité a parlé du peuple balobi bosala même voilà balobi bosala même pour beaucoup bango pe bakoti na administration bango musala na bango wana ta tant to sali même na biki oto ke no betsa saisi tomenga no oyo ezoli ya biso temps ndeko musu azali na biso no to kende pa ya honorable Franck Dioma honorable Franck Dioma azubi zoti na kan lufungo to bimisi bazo parvenir ko kosela ndeko na biso na makambo ke no ye alobi soki président oyo ya biso Joseph Kabila longwe na pouvoir bango bakotumba biso to kotumba peine victoire. Donc j'ai vite compris par là que Bazoko c'est la banane. Bazoko c'est la président oyo biso Joseph Kabila to yebité. Oui, nani bakeko loba. Bango ba libanais. Balobi ba libanais al. Na plainte na ba sala ki batenai déjà kuna po ba yebi ke ba policier ya ba policier biso ke na zoma pa kuna. Donc yo peuple congolais ceux qui au sala na peine victoire oza kutu na moya koloba te kuna. Pour ça ba kange ba otino mamo kan lufungula. To yebité kan lufungula eza na maboko ba libanais to eza na maboko ya ba konzina biso ya awa tozo comprendre te. Alors après wana na niveau oyo bozana position nini ndeko Eliezer mwana mboka passe na ngai ezosala passe na ngai comme la ba konja mboka e bandi na papa André Kimbuta alobaka za vrai quinois a prometa biso tozo kende peine victoire a benga ba konja peine victoire monsieur Marwan monsieur Tarek monsieur Saleh et puis Sayed
bakosi eke bazobela bayaki musala te. Gouverneur de la ville a promettre biso que non a pesi dossier na biso na ministre ya population. Ministre ya population faut yamba biso bi que non atindaki dossier na ministre ya agriculture et développement. Ministre monsieur Magloire. Auto comme lettre. Ba lettre nyonso yango ba correspondance nyonso na pas victoire eza awa. Nyonso eza awa. Auto comme la gouverneur, to comme le gouverneur pour l'information na ye. Te dossier comme na ministre ya agriculture monsieur Magloire et développement. To comme le monsieur Magloire to continue action na biso memorandum mon mboka yango yo to avocat na biso mais c'est Franck Dion appelle ça député honorable Franck Dion appelle ça biso na avocat to commis memorandum be continue na ministre ya développement le temps qu'il faut répondre biso ba voyager à quel ça là un mois na voyage. Voilà ministre de l'agriculture et développement monsieur Magloire. Ce qui a voyagé c'est que makambo l'état est télémi pour mutu. Et télémi. Les Argandins n'ont pas la biso. Mais peut-être que Mboka nyonso ezalaka bongo mais pas la biso ezalaka bongo. Dossier kangami. Bato bazingi basakane la biso. Donc bangi ba solution dada ping pong. Or Mboka eza ya biso. Eza ba libanais te. J'ai vite compris que tant bazo lobake non, peine victoire. Président Abisso premier président Joseph Kabila a actionné na peine victoire na ko mona keza ya solo. Première dame Maman Olive Lembe landa biso. Si c'est réellement aux actionnaires na peine victoire et puis loba na bango yo aux actionnaires te kuna po banyokola peuple congolais. Aux actionnaires te kuna ke po le peuple congolais travailler na peine victoire moyen engagement exacté. Président Nabiso tozabana na yo. Nandimi pete ke Libanais, pourtant les Libanais sont maintenant, ils funda partout, ils funda, ils continuent à faire la poche na biso. Nandimite papa Joseph Kabila. Yo ozoluka dialogue, ozoluka négociation, biso toza awa. Nandimite yo za poche ya ba Libanais. Mais c'est premier soin de la ville, papa gouverneur André Kimbuta. Zo solution. Tozabana ozo biso le rôle na ozo ka Patrick Kimbuta. Alors ça là quelque part. Est-ce que on ira nyokola eboye? Toko sepela gouverneur de la ville avant que dossier comme na président de la République, gouverneur de la ville, si ça dossier na yo. Limbi ça si ça dossier papa. Tout ça intellectuel. Est-ce que tu peux enrichir na mboka na bisoté? Tu peux envoyer na mboka na bisoté papa ndeko mo na mboka. Ba konzi oyo ba kolanda bino pambate bangonde ba konziti. Ah, biso tozaka bana misala na bino, bana misala ba congolais. Moi message. Bon moi message eza ke na ngai nazo senga na autorité mboko oyo. D'abord ba posa na biso eza ni na kata memorandum to signifier que on malamu tant to komela ministre wana toza na posa ozonga suna peine victoire te parce que to kendaka bango basenga ka to sala négociation à l'amiable to yokani te bango balinga biso ozonga na peine victoire biso to boyango parce que ezai flou maître avocat bisa bango bakoma oba osenga biso wana basala ngo par écrit ils ont refusé to comprendre que non c'est que na simona moi ba jemo rezali. Et là, on a premier président de la République. Et là, on a le baga on timgo liwa na ngai. So na moi kabila osa elote na mboko. Na bando rappeler le ya lobaka na palais du peuple. Bon na mboka, président Lobaki, la population se porte mieux il y a 1 an et beaucoup mieux qu'il y en a 15. En 2007, on a parlé du peuple. Bon, le lot en 2015 mon mboka. Depuis 2007, ça fait 8 ans. Surtout on a 15 ans Lobaki. Ça va faire 23 ans. Bon, depuis 23 ans, la population se porte tel bien dernier à l'Obaki. Parce que tout se portait bien. La boîte. Libana comme exploité son mboka na biso. Libana beta congolais kuna. Libana finga kaboke la bato soyi. Libana ko tele misu boîte so tele misu alongolo musala. Gouverneur de la ville azar. Yé pas comme so aboyi. Basa le biso to lingisu engagement kuna te ba pesa biso mbongo na biso to sila na bango c'est tout. Voilà ndeko yo bakisa pona zo suki. Nangina bakisa eloko mo pona ba kontina biso ya mboka. Biso toza banyama te, toza peuple congolais oza mboka na biso moko. Soki bazala na compétence ya osala musala te, place bazali ba ministre na ba gouverneur o batia so babanga na bango ba libanais comme ça ba longwa place o bazali to so ba libanais to tia bango na place ya ba député. To longoli ba ministre to ju bendien to tia bango wana. Siko to luka misala ngona ba investisseur lokwa ba peine victoire o. Libanais aye awaye na mboka na ngai, il faut ba nous faire souffrir nga na pays na nga moko. Indépendance to tika ngo banda 1960. Ti lelo to lingi makambo ya nini ya colonisation te. O eza mboka na biso. Yo ministre sala musala na oso batio po to kende malamu. So bolingi te en tout cas to kende kala bino na rythme oyo.
bozosenga ba négociation bovanda libela na pouvoir mais so bovanda libela na pouvoir bovanda na bino mais biso ba otolingi na biso toza ba petit peuple toza à l'aise mais toza à l'aise te pourquoi thème ya lisu likolo ya misu mibale bandeko oyo ngai tozali na tarmac ya aéroport ya Njili oyo babengi aéroport international de Njili na Kinshasa la capitale mais réception ya avion oyo babengi Congo Airways compagnie ya mboka parce que depuis un certain temps nalobaka toujours que comment tokoki kozala na mboka munene boye sans compagnie d'aviation bandala kakufa bien que jusqu'à ce stade il y a encore un problème ezali ko se poser ezaya que les loto kozwa avion ya modèle nini soki toye eza pona système alisu likolo alisu total sabino avion yango bomona yango mais tokomona yango est-ce que eza avion ya malamu to eza babimba mbala kaka pour depuis un certain temps le monopole aviation ekomaki entre les mains ya CAA oyo prix eyebanaka te akotia ndenge alingi billet na tongo kosomba na yo na 200 10 heures somi na 500 après somi na 700 ba destination lisusu ndenge moko nde yango toyaka na système alisu likolo alisu. Depuis l'arrivée à Kinshasa du premier avion Airbus A320 de la nouvelle compagnie aérienne Congo Airways qui a atterri à l'aéroport international d'Njili le 30 juillet 2015, une agitation s'observe dans certains milieux de la capitale congolaise, agitation suscitée par des informations selon lesquelles ces avions auraient été achetés au prix de 7 millions de dollars américains et non à celui de 25 millions de dollars américains chacun. Indigné par cette désinformation, le directeur général adjoint de Congo Airways remet la pendule à l'heure. Je peux vous confirmer qu'un avion de 2007 et de 2008, comme c'est le cas pour nos deux avions, décembre 2007 de fabrication pour le premier, février 2008 pour le second, ont une valeur estimée par l'ensemble du marché entre 23,5-24 jusqu'à 26 millions de dollars. Donc nous avons un excellent deal, une excellente transaction avec une valeur très attractive pour Congo Airways. Par ailleurs, je tiens à souligner qu'on a des appareils donc, très récents, mais qui ont très peu volé. Ils ont moins de 17 000 heures chacun. Or, un avion de cet âge-là a en général 22 à 25 000 heures. D'accord ? Donc, on a non seulement des prix très attractifs en bas de fourchette, mais en plus, nous avons des avions qui ont un très fort potentiel. Voilà. Donc là-dessus, on est très clair. La valeur de nos avions est d'environ 25 millions de dollars. C'est une valeur reconnue internationalement. Donc il n'y a aucune question à avoir. Et pour compléter le propos, il suffit également de regarder les assurances. Donc nos avions sont assurés, ce qu'on appelle l'assurance COC, la valeur COC de l'appareil, à 25 millions de dollars. Cette valeur, elle est reconnue et assurée par le marché international qui est le marché des Lloyds à Londres. Vous comprendrez bien que les assureurs n'assurent pas à des valeurs erronées. Voilà. Donc tout le monde est bien d'accord et le marché, et Airbus en premier lieu, vous pouvez interroger, pour dire que nos avions valent entre 24 et 26 et nous les avons très proches des 24 millions. Ces avions ont été, sont d'année de fabrication, je vous l'ai dit, 2007 et 2008. Ils n'ont jamais été loués par Gomer et depuis plusieurs années, ces avions étaient la propriété d'Alitalia, qui est une grande compagnie italienne. Une autre question qui fait l'objet de l'intoxication au sein de l'opinion, c'est l'état de l'avion qui se trouve déjà à Kinshasa, qui, selon certaines mauvaises langues, serait en panne. Le directeur général adjoint de Congo Airways donne des précisions. Cet avion est donc effectivement sur le tarmac depuis le 30 juillet. Nous avons commandé 2 magnifiques avions. Nous allons faire les vols inauguraux avec 2 avions, car nous allons démarrer les opérations avec 2 avions. Comme on dit souvent dans l'industrie, on est une compagnie aérienne à partir de au moins 2 avions. Un avion, ce n'est pas une compagnie. Donc nous attendons l'arrivée de notre second appareil.
Donc dès l'arrivée du second appareil, nous lancerons les opérations de manière fiable et pérenne. Donc cet avion n'est pas en panne, il est, je vous le rappelle, maintenu aux meilleurs standards européens, et à ce titre, j'aimerais vous préciser deux choses. Et la première, Congo Airways est réellement bâti sur les fondamentaux de sécurité les plus exigeants. Et nous empruntons, nous sommes bâtis sur les standards européens. Nous avons des procédures européennes. Dès cet instant, dès le démarrage. La seconde chose, notre maintenance, elle est en grande partie sous-traitée à des sociétés européennes sous agrément européen. La maintenance en ligne est réalisée par une entreprise italienne sous agrément européen Part 145. Le suivi de navigabilité est réalisé par une entreprise européenne sous la législation Part M européenne. La maintenance lourde, notamment de nos moteurs, de nos pièces détachées, est réalisée par Air France Industrie, société européenne et deuxième centre de maintenance au monde. Enfin, nous avons l'appui de 2 experts d'Air France Industrie détachés pour faire de la formation auprès de nos agents congolais. Donc nous travaillons au standard européen sur législation européenne. Je peux vous assurer que nos appareils sont fiables, sûrs et en parfait état de fonctionnement. La compagnie nationale Congo Airways reste ouverte et disponible pour donner des bonnes informations à tous ceux qui les désirent. Tobengaki bandeko bapandi sango pona makambo oyo bandeko babiso ba Front Populaire toyokanaki pona kosala meeting mokolo ya lobi samedi. Bongo tolingai koyebisa na bapandi sango boye biso bandeko ba Front Populaire le 25 août tokomelaka gouverneur ya ville Mokanda oyo tosengaki lokola constitution etindi koyebisa ye que le 5 septembre tokosala meeting na biso ya Front Populaire oyo ekozala na thème ya makambo ya dialogue mpona nini mwana mboka Etienne Tshisekedi aza kosenga mpe andimi ke tosala dialogue oyo ekozala bandeko ya majorité bafandi opposition tovandi biso opposition nsima na ye na majorité bongo bamindele baza wana mpona koyeba ndenge nini makambo oyo tokozwa lokola mikano bazala lokola bo batémoin mpona mikano tokozwa mizala mikano mikomata likolo te lokola tozwaka mikano na conférence bandeko bazwa mikano na baconcertation esalama te na yango mwana mboka Etienne Tshisekedi alobi tokofanda mpona kosala oyo ekoloba mapolele mindele bazala bo batémoin ya liboso yango wana ntango tomoni ke ndeko na biso gouverneur ya ville arépondre biso na koloba ya biangi biso tokende mokolo ya mardi le 8 na bureau na ye biso bandeko ya Front Populaire tokende kokutana na ye mpona makambo etali mitingi na biso na ngongo biso tolobaki le 5 ya bengi biso le 8 tolobi lokola tozali opposition oyo président Tshisekedi abengaka responsable tokotia mobulu lobi samedi te mais tokokende mardi korepondre na invitation wana mais toyebisi ye boye na mokanda na biso oyo tokomeli ye lelo ke biso bayi Front Populaire tokosala meeting na biso le 12 toinforme ye mpe tokoinforme ye lisusu mokola koyamba biso na bureau na ye ke tokosala yango le 12 samedi ezali koya na terrain mefe na 11h tala eloko tobengaki bandeko mpe ezali mokolo ya esengo mpo na biso mpo bandeko bapaya bao bazali korepresente ezala États-Unis ezala bandeko Union Européenne bao basanganaki na mboka Genève mpe après bazongi balobi
mboka na biso il faut toluka accord bakwei kaka na likambo président Tshisekedi alobi ya dialogue po tokozwa accord ndenge nini soki tofandi esika moko te mpe tokofanda ndenge nini na eloko babengi dialogue tokofanda ndenge nini na dialogue yango lokola président Tshisekedi alobi na bandeko bapaya bazala bo batémoin na yango tosepeli mingi po déclaration ya bandeko na biso wana ekei na ndenge moko esemboli makambo oyo président Tshisekedi azali koloba yango esali biso esengo mingi tokolika ke bao bazali kotataba mwa muke bakokomprendre ke nzela oyo tozolanda oyo nzela président Tshisekedi amemi biso oyo nzela visionnaire amemi biso aza mokolo na expérience elingi kolakisa ke ayebi mingi baya tolanda nzela oyo président Tshisekedi alobi. Merci mingi. Bon, je crois que le Baki Aboyi, c'est un peu dur. Je crois bien que Abouki d'abord Mibeko, constitution permet de bafanti oiseau salawana. Lorsque Batouazo la manifestation les 5, il y a bien les 12, poto sur la Makambu, il y a les 5, mais poto sur les 8, poto sur la Makamuni. Il y a un autre monique, invitation à Bengi Biso Toko Boyate pour Mutabengi Bino. Toyo Kaye. Bon, si quoi à Bengi Bino beaucoup le 8. Comment bino balamor vous promettre la population que non beaucoup sans analyse sous samedi à les 12 sans pour autant pas payer une autorisation. Bozo mon atte que bozo mais mara rambi population na mbilinga. Peut-être mutu pouvoir o azana ngoti. Constitution ko lobake to ko informer bango mais to ko autorisation te. Ya ngoto zo senga na ba kinwa nyos que meeting na biso dali les 12. Il a confirmé. Pe constitution ko garantir biso yango. Bon, lisolo to ko solo naye. Le problème est qu'il faut battre mingi les 12 bayoka vérité tina ya dialogue et au salema wapi et comme ça on a intérêt à méfait ya lemba. OK liloba moko ya suko ko yebisa bandeko bazolanda biso to sengi boya ebele boya koyoka vérité boya baba nani oyo balingi glissement ya Kabila na banani baboyi glissement ba o bazali ko boya dialogue nde bango balingi glissement parce que toyebi ke bazala bakota seni o biso to fundaki seni malumalo to lobi ke malumal pas question ya malumal lelo to ke négocier na négocier so nga na lingi ke olonga lelo na chaîne na yo na kosola na makamo na kosola yo ko linga yango ezande ba fantier boye batina ni to sengi médiation internationale avec président Etienne Tshisekedi yango to sengi bino boya mingi boyoka ba vérité peut-être toko dénoncer batu nyonso ba ventire nyonso ba ça bate date dali le 12h na 11h na terrain à méfait na lemba boya ebele boko zo ba surprise peut-être toko dénoncer nani na nani ba misu toko zonga ça ba pesa ba wuti to ba identité na bango. Merci. Bonjour Manamboka. Bonjour. Ndeko toroki koyeba kombo na yo? Kombo nanga maman Dorcas Adikoko Ngoyi Musao Bitota. OK, kombo ngonzire na yo kango il y a longtemps maman mais na scène politique ozali sous-soutien? Ya solo. Nazali omoninga nazali présidente ya parti mais souvent nazali pe diaspora hein, en même temps. Nazali diaspora mais bon. Nazalaka wa nazarakuna nazana bana nazana bakoko. Talakaka. Oza présidente à parti nini? IED Verco, Union des écologistes pour la démocratie et le développement. Ezali premier parti à écologie et salami na mboka na biso Congo depuis 1991. Donc depuis 2010 ndé na komi présidente nango. OK, tonité par rapport il y a marche ou encore nani meeting elinga ke sale malobi to qui gouverneur de la ville André Kimbuta a invité bino mardi pour discuter par rapport il y a lettre bokomela qui voilà. Lecture nini sali par rapport à la réaction samedi mardi. Oh et sali moi passe pourquoi parce que population nyonso tozala ki prêt. Tout kabola ki ba invitation batunyo so ba ki makamunyo to sali ba dépense belé talaka ndenge zalaka makamunyo so zaki fin prêt bizarrement avant-hier gouverneur atindele biso mokanda Paulo Bake a préféré ayamba biso le 8 alors que meeting ezaki le 5 le 8 poto sur la makambango mais bon et sali moi passe pourquoi parce que il fallait bayamba basalango avant aibisa biso avant poto temporiser na makambo na biso mais bon le quoi tous aller opposition responsable nga parti na ngeza na kati ya plateforme ya Front Populaire oyo eza dirigé par Mwana Mboka Lisanga Bonganga tondimi tolobi likambo te
tokende le 8 toyoka oyo akozala nango mpona koloba tosolola comme ça biso totia yango sikoyo samedi oyo ezoya le 12 le 5 longwe totia yango le 12 mais tokokende kaka tondimi te tokende toyoka oyo aza nango mpona koloba tosolola comme ça tosala. En tant que responsable et présidente à parti, réaction à la gouverneur de la ville au Roki Kojija en Lengeni. Et ça refait indirectement. Omoni, je pense pas, hein, mais c'est pas gentil et c'est pas correct. Politiquement, c'est pas correct politiquement. Pourquoi? Parce qu'on avait notre meeting le 5. L'être Nabsoto Komela qui est depuis le 25 août. Soka Zalaki na likambo ya koloba. Il fallait bien qu'il s'habille avant le 5. Alobake to solola et aux alandenge nini mais aux obeng sabatu le 8 et ça malamu te pona mboka na biso bomoni ezo sala makaka pona na mboka na biso Congo na bisika mususu likambo eza normal te batu boza na meeting le 5 obenga bango ezo laksa moni rapport de force moko qui n'est pas bien. Il faut koyeba ko se respecter mutuellement. Batu baza na likambo le 5 batu ba se préparer ba bongisi ba invitation oya ko benga bango 2 jours avant pour le baké non boya na le 8 c'est pas bien. Il faut to linga to bongisa makamandengo na mboka na biso. Ok, mot de la fin par rapport à la population Bazolandao, message au lancer ces amis. Message na kopé sa population na mboka na biso ezali boye. Na diaspora lokola mingi ngana évoluer kuna na France. Eza kolobake bana mboka. Bozala kuna, bozala awa, boyoka likambo ya président Tshisekedi. Totika biyoka yoka bisala sala tozo sala kuna, ça ne nous honore pas. Tosi tofandi mbula ebele na makamba modèle oyo. Moto to kozolo kwa visionnaire ezate ke o Pascal Zali boyena boy parce que souvent makambo azali koloba to kokende boyeti to comme na suka mire to lobi si on savait si on avait écouté ce monsieur mais moto na koloba na ba au diaspora ngana fanda kuna na France ça fait 34 na konti kuna na France depuis 84 et tumbo ya mboka na biso eze tumba ya ko salaka boyete bilobela ko sala ndenge to sala wana tinga yo na zongi wati. Depuis 2007, na koma cheval, na zakana France, mais na zalia. Makambo ya okende ko beta, o Tshisekedi te, o nini te, o boye te, o kolanda boye te. To tika bisalela wana, to zonga nde awa, to ya kubundela mboka na biso calmement, correctement. Makambo ya ko beta, ko loba ba intention les anatina te. To yo kande dialogue na sima ya dialogue nde to ko yeba nini to sala. Avant dialogue papa yo ozo si ce livre avant écrivain mokolo livre comme. Okay, merci Ndeko. Kobalandi, toza encore une fois de plus na Fatima et sika ba opposant bazo lokola lié na bango ya prédilection ya kobetaka masolo na bango ya ba rencontre régulière lelo bomoni nenge ba lati wana ezalaki bongo point de presse ya secrétaire général Jean-Bertrand Ewanga Sewanga secrétaire général ya UNC nde aye kosolola na bayimboka tozali kozela ye awa totuna ye mutuna moko to mibale par rapport na question d'actualité totuna ye mituna na oyo etali makambo ekoleka lelo na diaspora bandeko misusu baza pour le dialogue bien que toyoki ke baza minoritaire bandeko misusu baza contre le dialogue bawana toyoki ke baza majoritaire baye organiser meeting marche à le 28 août 2015 oyo bomona ki ba cercueil et kobima bomoni ba bilamba ya fait maréchal Mobutu et kobima wa mso balati. Qu'est-ce qui se passe bango bazwa ndenge nini mwana mboka Jean-Bertrand Ewanga mbote papa tolandi point de presse na yo outi ko organiser lelo menga na lingina nuna tuna kamo mutuna peut-être batu bako tunate UNC eza parti à opposition radicale, opposition républicaine, opposition nationaliste, opposition dans la majorité prolongée, tout ça opposition nini parce que ba opposition ngo bokomi mo ebele to lingina to identifier na yebi ko tumula ngai yo na yebi motona ngai ba parti balobaka radical biloko radical wana ezalaka ishute biso tozando babenga ka opposition patriotique républicaine, c'est-à-dire opposition ezali que soki pouvoir asali malamu ondimi soki pe asali mabe olobi osali mabe
tala opposition biso tozali INC azali parti ezali kotosa mibeko ya mboka nde biso pe tolingi moto abebisa mibeko ya mboka te etumba tokobunda yango wana lokola sika oyo azali mokonzi ya mboka lelo oyo na ye mikolo ekoki etikali soki 400 na ndambo akangabisaka akenda INC alingi boye oyo pe akoya soki akoya na majorité soki eza po biso INC toza na candidat na biso soki oyo ya biso aleki toleki donc toboyi bitumba kobetanaka makofi fe ya manda ya mokonzi ekoma esu makofi ndenge nini parce que constitution akata makambo élection ya mokonzi ya mboka basalaka yango 3 mois avant yo koya kochange wapi alors moni dialogue bakobenga biso wana na babutu bakoya kobetelaka biso na bandako bondima toboyi tokolinga yango te toboyi na biso parce que le peuple aboyi expérience na bango pendant bambula basali awa balobaki tozwi mai boza nango courant toza nango bon nayebi te batongeli biso immeuble ya mayere balobi etambolaka na butu mais est-ce que l'outil palais du peuple na makasi nayebi te donc eza biloko moko tokolisilisa na ndenge ya famille bandeko mosusu na kati ya majorité bazali se kobeta biso liso muke balobi boza na raison toza kosolola majorité nyonso bakondima biloko bamoni wana agrissement te alors tolingi ete na baoyo wana baza na majorité na biso toza na opposition na bao baza na diaspora tobongisa mboka na biso toboyi bitumba voilà bobongisa mboka na biso mwana mboka Jean Bertrand Ewanga nazali komituna soki bokomonaka gardien aza pe na poto te me mobeti bala aza te na ndenge nini nazo comprendre te est-ce que réellement awa population ndenge ozomona population wana aza na posa ya mobali ya makasi oyo akoki kofacilite alternance yake makambo échanger na mboka bakonzi oyo bazali babima bamosusu pe bakota nde oyo bakongole bakozela eza ba discours na bino wana ya français makasi na moi makasi toza kuna te tolingi toyeba mwana mboka Jean Bertrand Ewanga awa boze soki na bandaki na mutuna yake oza opposition ya couleur nini eza pamba te nalingi nayeba nazomona oyo bakeboy oyo bakeboyi oyo awa na yoki lisusu ozongeli makambo na yo ya njili bisika bakangaki yo nalobi me mwa mobali oyo azo comprendre makambo azosala te bisika bolingi bokende kosala wana tolingi obe place wana oyo epesaka omoni courage na makasi na nzoto mpo bana place wana soko olance cri bomba ndenge bayambaka esalaka force na nzoto mais ndeko na ngai te kokenda boloko te yo ozalaka na meeting wana nalobi yango plusieurs fois ngai nakoki kofinga un chef de l'état te eza nde barèglement ya biso moko toyeba ndenge toyokanganaka wana bazwi ngai bakoki kobomba ngai kuna babimisi ngai eza nde boye au fond normalement le chef de l'état ebongi ya poursuivre bato wana alobi bino olobaki ewanga afingaki ngai botalisa ngai il faut tuna bango talisa ngai esika afingaki ngai mais ye soki bayebisi afingi yo ale bokanga no pasa obi bo ok nandimi yelanga preuve mais oyebi bandeko ya biso ndenge basalaka moi un ancien gouverneur de province ancien conseiller du premier ministre élu de la CNS Tshisekedi wa Mulumba biso anommé ngai conseiller politique en 1992 na cabinet à 3Z. J'étais avec lui. J'ai travaillé avec Boboliko. J'ai travaillé avec Ngunz Karlibon. J'ai travaillé avec Birindwa. J'ai travaillé avec général Kalume. J'ai travaillé avec Moise Kongolo. J'ai travaillé avec Vital Kamere. Je travaille. Ils ne m'ont jamais reproché un comportement. M'avait akofinga bato. Mais akofinga moto yazali ko ta olingi yete me yenda ko diriger mboka. Mende atunaka. Afingi yaka na preuve. Na Cour suprême batalisi bande mpe natuni officier ya ministère public bon esika otalisi wana ngai nafingi président wapi donc eza ngai te bino nde bofingi ye ngai nafingaka ye te bino nde bofingi ye donc ya tout ça eza biloko wana makambo na bino tozonga kasi na makambo peuple akozela avec une opposition divisée à l'intérieur comme à l'extérieur bamususu bakomi rendez-vous à Fatima awe sika tozali bamususu rendez-vous ailleurs où base arrière oyebit boza ba nationaliste boza ba républicain boza ba radicaux boza boyebi ndenge bozali en dehors base arrière o tozalaki ko compter nango diaspora lelo pesi mbwa boyi bamususu ba pro dialogue
ba mususu banti dialogue ba komi ko lia na bango. Est-ce que c'est possible et que quand même les forces puissent se reconstituer pour donner au peuple ce qu'il a besoin? Parce que ce que le peuple a besoin, un, c'est l'organisation des élections dans les délais. Deux, alternance et ça les massans qui est mort d'homme. Est-ce que c'est possible et que bino bayi politique bopé sa peuple au azali causé? Le problème est ça, tout le monde, l'opposition partout est à la plurielle. Même en France, partout ailleurs. Bazaba oki ba vert, ba socialiste, ba communiste, et à la catégorie. Mais tant que le pays est comme un caca, il faut poser les sikamoko. Et puis, bah opposant mon souci à la télévision, à Bengi 3 messieurs, à Betty Mbonda, ngai na lingo abena du Vital Kamere na télémission abena la gare wana. Bato bakotele makombia po batala ye. Jua ba mosusu ba ikonganga nganga ibere wana. Tia bango abena place wana. Est-ce bakoyeba na bango? Ba opposition mosusu eza fabriqué na pouvoir. Pouvoir ati batokuna apesi moyen sala bruit pour nous déranger. Mais nous menons un combat. Dans ce pays, ce qu'on a dit, la division, on virage. C'est pourquoi on a fait ce conseil. Tu sais que Dialobi n'a noté. Même il était devant Mobutu a signé nomination à Premier ministre. A signé par Kati. Le même Tshisekedi. Oui, à lobby, Tshisekedi a dit, oui, à lobby, moi je n'entre pas dans un motoïde de PST, mais moi j'attends le dernier mot de Tshisekedi et nous allons voir. Et puis, Nalo Baboye, Biso Sokito Sakani, le vrai opposant est Bakamere Te, Tshisekedi Te, Nabisote. L'opposition c'est le peuple congolais. Yene Azali comme on a passe. Soko Sakani, Balongoli Yabati Motomosu. Yango Wana Moni. Vital Kamere a tellement la logique à peuple. Ata oza munene, osakani le peuple là babi yote. Tala makambo eleka ki na janvier. Parti na biso to banga kaya munene awa teli de pêche. Il de pêche à lobby bobi mate. Vital Kamere na ba moso bobi ma. Peuple la bangi saki makambo ate. Donc il faut que la population. Le vrai opposant ce n'est pas nous. C'est le peuple qui souffre, qui ne boit pas, qui n'a pas la classe, qui n'a hôpital, qui chômeur. C'est ça l'opposition. Mais biso toza le quoi porte-parole na bango pour ceux qui to sakani alungorio. Personne alungorio ici. Pe nzela ya bango yako babenga ki ba mosu na concertation sika bako banga parce que mosu bako ya concertation wana. Ceux qui bandeko mosu balandi bako kwaya na même liburu. Est-ce que cette communauté internationale a imposé que bossa la dialogue? Beaucoup ça la ningeni. Communauté internationale a causé la yangote. Nous sommes un État indépendant. La résolution aux amis na communauté internationale. Balobite que bango bazana droit à côté bossa la. Résolution ezali faut boto sa mibeko parce que le problème à la communauté internationale c'est que yoki bango yanso boto sa constitution. Bandeko, ko changer constitution et ko benda bitumba. Bambula le kakia wa ebere bitumba tobundi constitution ya San City ya kotisi kimia na mboka. Rébellion RCD Siri. Rébellion MRC Siri. Gouvernement pe bitumba Siri to kominye. Soko sali désordre de changer constitution oyo. To kozonga na bitumba oyo to kokate mboka ekokabwana. Yango anatolobi boye. Bande kwa majorité boye bisa mokonzi na bino. Toyokana. Tozali contre yete. Ata ngayo babwaka kina boloko. J'ai pardonné. Na nyungwa mutute. Parce que biloko mosusu eza nzambe. Si nzambe adike na kokota na kokota. Balongola ba Etienne Diomindo ngala kuna. Ba Christopher, ba Vano Kiboko, ba Firme Yangambi, ba Eric Kikunda, Muyambo, balongola bango tovanda ensemble, to respecter mboka, soki mokonzi we azana pouvoir asilisi. Nakanisi a sengeli na ba garantie. Voilà, mon mboka Jean Bertrand Ewanga. Oezo le cas na diaspora. Na lingo sala moi commentaire. Marche à le 28. Cercueil ebini balobi toke kokunda Tshisekedi. Bamsusu balati bilamba ya Maréchal Mobutu. Bamsusu be balobi biso toza pour dialogue. Eye ko bimaloko la mbwa simbwa bamsusu pe bali bambata ainsi de suite. Moi commentaire, qu'est-ce qui se passe? Est-ce que c'est la diaspora qui a été fragilisée par Kinshasa
ou bien ezali eloko bazalaki koluka bazoyeba te ou bien bakolabo pende baza na kati oyo basi basombami mpona babebisa komba likambo eza wana boye. Moi je dis je doute mpona Tshisekedi, mais soki bato bakei baoyo bakozwa poste te bazongi lisusu désordre kote ekozwa ndenge wana. Ce qui se passe na Europe olobi baoyo pro dialogue baoyo anti dialogue groupe oyo ezalaki ebele wapi? Anti-dialogue. C'est anti-dialogue. Anti-dialogue, balandi mibeko oyo président Tshisekedi alobaki bokangera ngai yebo ya na ye. Mais ke lisusu wapi? Problème ezande wana. Olobaki tokanga yo ke lisusu wapi? Donc c'est ça la question. Tokotana on a katite, toza na respect, papa na biso Mandela na biso. Nous savons qu'il y a kendaki na ba conditions ya santé. Jusqu'ici ba médecin ba libéré na noté. Toyoki nanu tokaka alobaki mwa moke na RFI mais toyoki nanu ndenge ya koloba malamu te yango wana tolobi tozala kimia tomona bango balobi bakenda bamosusu bakendaki na concertation c'est-à-dire quoi bao baza na gouvernement bayebi sika te soki dialogue ekomi bayi kolongwa bamosusu bakolanda biso lisusu alors ekomi éternel recommencement. Rendez-vous le 15 na Njili wana mpenza tokobeta 7 ngonga nini te bato bakotsa programme mais tokobeta c'était pour kotosa mibeko. Merci beaucoup. Mais lelo naloba yango en tout cas c'est une occasion liboso bakanga ngai Lusanga Tchamandefu abengi ngai ke bauti na réunion ya majorité présidentielle et wanga bakokanga yo un mois avant bayi kokanga ngai lelo naikoya balobi toyebi ye abengi ngai lisusu naza na majorité présidentielle na bureau na ngai toyebi ko tenir meeting pardon conférence bato na biso bakozala wana tokoya kokanga yo nabi naza kozela yo ya komema ngai lisusu soki mboka oyo ezali ya yo. Donc mon ami Luzanga même soki bino boza na stock na bino boana bato te mais oyo ya biso toza na bato toposa mitindo ya moka parce que biloko olobi wana c'est très grave. bowelelaka nini parce que wana ekomi suspect bango bato ya Kabila Désiré te bango wana te baluzanga wana bango wana parce que kinka tikala kobenga yo te kolo totondi yo nanu te. Non, lui d'abord c'est un ami, je ne vais pas commenter mais biloko alobaki nde sepelisa biso te wana to sikoloba mais Luzanga est-ce que parce qu'il m'aime c'est pourquoi il m'avise mais au moins je le mets en garde soki boyoki te na jwi likambo lelo na mutu ya Luzanga.